Merci Essentiel Makese mpona mosala kitoko ozosala. Oui, ya solo azosala mosala kitoko. Yo bimeli wapi? E tomato oyo mwana nani? Yaya, tika ya kende, nakoexplike yo après. Allo Jigalengo, mais nayebisaki obenga ngai. Olobi nini? Wana eza mosala na nga te. Oza boye ndenge nini? Nakosala yango te, jamais nakokobima na yo. Tika osala busoto wana okati nga naosepela na ngai kaka nga. Bon, ozolekisa temps na yo. Ata jeune garçon moko tayebi couleur ya silipi na quartier oyo. Pesanga mbongo na nga. Obosani échange. Abeti bord ya bleu. Misu kaka moto emoni, misu kaka moto emoni. Yaya, oui masa na nga mo. Yaya, mikolo na opema sambo mbunda yaya. Tozela nanu journal lelo peut-être ekoleka bien. Tuna nga eloko nini elekaki. Oui, yebisa nga nini elekaki. Ah, yo lisusu olobaka fort avant ya kotuna. Na vie faut koyeba koloba. Michou m'a embrassé, espèce de connard. Ok. Ok, félicitations. Mais ofingaki ye de jour wana mpo na nini? Ebimaki kaka bongo na monoko. Eza ye te moto alobaki ke monoko na elomba ya solo te. Tosalaka na biso baje na kama na ngai mongo nga ye afingaka nga, nga mpe nafingaka na ngai. Awa on dit quoi, ça va? Eh, ça va. Bafuti mobali no lelo eh. Ndenge nini oyebeli? Mwasi na mibale moto abengaki alobi bafuti mobali na ngai, bafuti mobali na ngai. Fosala mbango okende sino to kosilisa ngo na bachukumesi. Kizongotolo merci yo. Nalela yo fort. Tokutana na buto bien nini? Te nakosi na nga. Belange olobi nini? Naye ko récupérer mbongo na nga natikaki. Ah, olati pantalon lelo. Problème no eza wapi? Sino tokoka kopema te eh. En plus likolo eza bleu lelo. Ezo rappeler ngai likambo moko. Kisongo tolo, tika bongo. Natika nini? Nayebi yo bien. Obeti bleu bleu na makambo wana oyebi. Yaya, yo tango nyonso nayaka kaka omona babando bakanga, omonaka loboko ebukani. Nazoyoka mais ezolobela nga eloko te. Loboko na yo ndenge eza wana ekobukana combien de fois? Hein, petit na nga. Nayebi te. Balusa munoko no koto kuna. Eh, Leti. Okobuka bureau na nga. Ozoboya kutu kobima na nga. Soki ozosala appel ofutaka te. Sikoyo bureau na nga nde yango ningo buka. Oh, pardon na yo. Mon vieux na nga Kizongo Tolo. Ah champion vieux na nga. Lisu petit na nga. Donc photo na mona o bolia na Didier Torba yo. Ah petit na nga longwa ah. Nalinga te so nasala boulot na nga banini bato bakotondela ngi be. Ah vieux na nga oza batika yo vieux vieux. Et puis lakisa na photo yango. Na gauche na ngai koto yo. Oyo eza Samuel to wana gauche na nga. Lakisa nga na photo wana. En tout cas photo eza kitoko. Yoka ti ah boyebaka valeur ya mutu. Soki totali bien photo yango, luminosité ezokokana te, couleur eza ya koleka, en plus Didier Drogba aza chocolat, awa namona yo oleki Didier Drogba na pembe, en plus eza photo moko. Oh mon vieux, yo te moto oyebisaka nga essentiel Makesi aza maître koto photoshop.